Mais yo moko oyebi ke parmi bato bazosala fierté ya musique na biso, Ferre Gola mpe fait partie du nombre. Bien sûr, Ferre Gola aosala fierté ya mboka, ya musique na biso ya kosakana te. Preuve année, premier album ya Ferre, Sens interdit, ngai Japonais nabetela ye, nabetela ye parce que c'est un frère, c'est un frère, c'est un frère oyo asalaka mosala na ye bien. C'est un grand chanteur. Tosalaka baje te, Ferre c'est un grand chanteur, hein? Et puis toyaki na bato ya bacompétence mpendaki, ozomonaki batalentier. Ferre grand talentier, mais omona Bill, grand animateur oyo aza na lumière et puis aza na omona aura ezo rayonne. JDT na parlo panga moko Japonais kutu toloba te, baSerge Mabiala bamingi. Donc tozalaki mpenza soudé na force moko boye quoi. Force wana bakoka kotika yango bongo te mpo yenga kolalisa baorchestre ebele. Baingelelisa bamaison mère ba. Maisha Park, basalaka Maisha Park mpona kopanza le market. Oh. Bayokana mpenza ya bapetits wana, tokotika bango boye te. Inta Maisha Park, baréunion inta, tobeta bango ndikela, babeta sacrifice ya 350 ngulu oyo baégorgea na fleuve na biso mpo kaka le market panza. Ka mpona Bato mosusu bayebaka te nkombo intervention rapide bapesango ezalaka mponga na wutaka mikili na ye kointervenir Oh. na ye kosala intervention rapide. Rapide. Voilà. Donc Tosalaka mosala na biso et puis par après Esimbi nango pe te. Esimbi nango, esimbi yo, esimbi te, esimbaki yo so, esimbaki te, mais esimbaki nango andima le marki te, esimbaki. Mais par après nde baye kopanza biso, mpo bapanza biso kopanza. Bapanza bino. Oh. Balobi pourquoi projet Wenge Musique à 4x4 ezeleka Dynastie ekota na marché? Parce que Ferre auti kobimisa album na ye Dynastie oyo. Lelo projet Wenge Musique à 4x4 ye esali lokola ebousculer yango mwa mokie. Il fallait ka bozela album Dynastie eya na marché, parce que Ferre asali 5 abimisaka album te. Lelo toza na Dynastie, lelo toza na projet Wenge Musique à 4x4. Bosuka mpe wana te, bosuka ntina baalbum. Mais esali nde bato babimisaka baalbum oyo abimisi, oyo abimisi, oyo abimisi, esalaka nde Ferre aza na album na ye, azobimisa Dynastie. Moi aussi je fais partie ya Dynastie. Est ce que yango nde moto ekoempêche ke mpo projet oyo esalama to yango nde projet oyo nde yango moto ekoempêche ke Dynastie, banzembo na biso eyokana te, tobeta bien te? Non, très chaleureux. Bayambanga kitoko et puis kokóma na nga, nakóma, bazwi nga dès l'aéroport directement la Zamba Play. Kotanga na Zamba Play wana, nabeti mpe nabeti kaka solo ya Fait de l'amour. Bato bakanga kurekatana, batole ekweya, mur la Zamba oyo ya nsima oza komona wana ekweyaka. Ngai Japonais nakweyisaka mur wana parce Monatie botalelanga Kongo, température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo température eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo eye na mopepe ya sika, pepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo te. Bienvenue sur notre chaîne Congo Température TV. Très heureux de savoir que vous êtes tellement nombreux en train de nous suivre partout dans le monde entier. Et pourquoi pas de dire un grand merci à ma patronne, Mama Rosette la fleur d'amour, depuis quelque part. Pourquoi pas à tous mes partenaires, Pauline Ngengola Cadette, toujours à l'obligation de vous servir la vôtre Gloria Bongonda, autrement appelée la Donia de la presse. J'ai un réel plaisir de vous communiquer à travers notre chaîne et si vous êtes passé comme par hasard à notre chaîne, abonnez-vous massivement parce que absolument bino ba actualité na ba information en temps réel. Donc na bokasité ya ye moko Mama Rosette la fleur d'amour, Gloria Bongonda zana kaka kona kopesa bino musala na yebi ke bolobi lobi mingi. Bobetisami mabaku trop. Yango lelo vraiment naobaki nakozala na bino lelo na invité moko aza invité spécial oyo akoya kopesa le point sur les i na bamakambo ezoleka nungunungu ya actualité ya Wenge Musica tout terrain 4x4. Yango lelo nazalaki bongo, naobaki lelo nakozala na moko oyo azali parmi bato baza na projet ya Wenge Musica 4x4. Lelo nabaki na kosola na ye, akopesa biso baprogramme, akopesa biso baactualité oyo ezoleka na réseaux sociaux na biso, na musique congolais na biso. Lelo soki cameraman na nga déjà aza content na nga déjà kozwela nga invité na nga lelo na nkombo ya Japonais Kyoto, oyo aza mutu aza musicien monene oyo abetela biso bainstrument oyo biso tosepela nango na bandako. Lelo toza na ye déjà. Donc bonjour Japonais. Bonjour Gloria Bongondo. Boni santé? Santé très pepele, kitoko. Bainternet na biso bazolanda biso, soki okosepelisa bango déjà na eloko moko mpo bazongisa vraiment na image bien. Na bandako bango moko bayebi déjà, mais soki okoki korappeler biso instrumental oyo euti kobeta avant tobanda vraiment émission na biso ya lelo, instrumental oyo euti kobeta ezalaki na nzembo nini to générique nini? Bato baza na bandako bayebi, ça c'est les marquis, septième leçon. Septième leçon ya oyo nabeti suka septième leçon, mais ya liboso nabandaki na générique na biso ya Fait de l'amour. Voilà, Fait de l'amour na Papa Chéri. Ok, voilà. Donc lelo vraiment toza na Japonais Kyoto oyo aza moko parmi batête oyo bazwi na projet ya Wenge Musica 4x4. Il fait partie du nombre. Lelo tokobeta na ye masolo, tokosolola na ye masolo tout sauf rien par rapport à carrière na ye, début ya carrière na ye, évolution na ye. Lelo déjà toza na ye. Boni Japonais Kyoto? Ouais, ça va, ça va, ça va très très bien, Gloria. Boni santé? Ouais, santé, ça va tout doucement parce que nauti naza na temps ya convalescence mpona auti kobela, mais ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nde tolobaka Nzambe na biso oyo likolo, oyo acréa biso, azobatela toujours. On est là, on est là. Ok, voilà. Japonais, lelo tobeta lisolo nanu ya début carrière na yo, parce que eza na bato ebele badécouvrir na Wenge Maison Mère, eza na bato mpe mosusu badécouvrir yo na les marquis. Mais soki déjà okoki kobetela biso début carrière musicale na yo, obanda wapi, place oyo vraiment obandaka musique na yo oyo lelo ozala oyo ozali. Ngai place na banda musique na ngai, nabandaka na baquartier comme tout le monde. Et après un mécène ya musique, grand mécène, père son âme, Fano, défunt Fano. Donc ye moto azwaka biso, ezalaka groupe moko boye tozala kobenga Taz Bolingo. Taz Bolingo ezalaki groupe moko boye ya basi basi, et puis moi je faisais partie ya Taz Junior oyo ezalaki ya bajeune garçon, tozalaki ya partie ya ba 11 ans, 12 ans, tokomaki ba 15 ans te. Donc tozalaki suka 14 ans, mokolo na biso mpe naayaki na 14 ans, Frank. Donc après Fano le nalongwe na Taz Bolingo, nde naye kokende nasali passage na nga na Big Star pas défunt Defa au général, paix à son âme. Après kolonga wana, nde naye kokende na Station Japan, na Station Japan pa ya Mbuta Muntu Rajakula, oyo babengaka l'homme de 600 phases, 600 phases ya danse. Ye mpe auta kokufa il y a pas très longtemps, il y a 2 ans passé, paix à son âme aussi. Et puis après wana nde le grand formateur Igwe de la Forêt aye kotinda Samilo Oasi, Bawanya Fataki, et puis c'était qui encore? Il y a Dengos, atindai bango na Tinel, mpo tozala répété na Bandal wana, batetela na Tinel ya Baraja Kula, baye koyibanga, bayibanga koyiba mpo wana baotosala Pentagone le bazongi Kisasa. Prince Alain Makaba, ordinateur ya tikalaka na poto mpona baraison ya baraison bacours na ye ya baconservatoire. Il fallait continuer conservatoire ya musique, donc bazongaki boye na Ficarré, maître Ficarré. Mais bon, à l'époque là, tellement Ficarré atikalaki mpe ye moko Burkina Faso wana, auta kolongwa, azongi susu pas Defao. Donc Ficarré, il commence à faire des chichis, donc azosala mwa bacaprice ebele. Werrason nde moto baye koyebisa ye babi petit moko boye abetaka pa Radja Kula kuna, soki aye dega nga nde bayaka mpe bayibi nga wana. Toke pa na forêt na Ma Campagne, pa ya Phénomène ya Ngiama ya Noël, mpo nga abengaki ya Noël wana, vie na ngai ya Chabola, vie na ngai ya kati. Toke kuna le même jour, tokomaka neti ba 10 heures, tobandi otravaille na ye, totravaille, nazwi mpe album mobimba na ya Pentagone. Na 18 heures nde toke sikoyo répétition na Azamba. Le nasimba guitare, nabandi kobeta sebene oka na beti oyo ya nini, ya Fait de l'amour. Sikoyo nabetaka yango na nzembo ya JB, nzembo ya JB oyo yaki Chèvre de Monsieur Sengel, ouais. Ale ntango obeti yango. Nde nabeti yango, epesi mama na epopaki po sebeno yango nde mutu ebimisa cri ya ndombolo, ndombolo, ndombolo ewutelanga na sebene oyo, mpona wutaka nango station Japana pa mbuta motu Radja Kula. Et puis tobandi obetaka concert. C'était après 2 mois nde toke sikoyo poto oyo toke. Wana poto ya Wenge Musica 4 x 4. Wenge d'ensemble. Toke poto wana, to Ferre pas azalaka, mais na voyage wana Ferre avoyageaka te, mpo tovoyageaka na petit na nga moko boye ya danser Mulala. Yo na Ferre na ayaka liboso? Na Wenge, Ferre akotaka liboso neti ba une semaine après nga mpe na ye koya. Bolandana na Ferre, na Ferre akoti une semaine après yo ye koya. Mais na voyage wana nde oyo tokenda kosala nde Ferre atikalaka. Biso toke mpe tobeti baconcert ya bakwa boulevard oyo Papa Wemba alobaki na orchestre oyo mokonzi aza bese moko JB Mpiana, souverain première presse. Créaki polémique esalaki bakabwana nde bato. Tolata bapolo ya Opel ya Paris Saint-Germain. Na concert wana mpe yo? Concert ya kwa boulevard. Mais na voyage na orchestre nake po tobona koassiste te, bamemai nga pamba, bamemaka nga mpona kende osala boulot. Voilà, donc c'était ça. Après wana le tosisi baconcert wana, baFerre na Kine, le tosisi baconcert, tosisi mpe album na biso ya Fait de l'amour. Nde sikoyo ekomaki fo tozonga Kisasa. Bon, tellement ndenge tosololaki, toyokanaka mpena bien te. Nga atikalaki na nga na poto, bango baye kozonga na Kini. Kozonga, bazongaki na Kini nde orchestre epanzani. Nde par là Wera atindaka ambassadeur Kijabron, honorable Zakari Bababaswe na honorable Pacho Panda. Bautaka Bruxelles, baye ti Paris, baye kosolola na ngai: tala, mbuta na ngai ya Bwala, mpo ngai moto abandundu na mombala Vincent aza vie na ngai ya Chabwala, vie na yo ya Bwala. Talaka bamisien tu bakei, batiki ye moko yango. Moto nyonso wana yo fukitaki intervention rapide, okende otyapwa, mpo bato mosusu bayebaka te nkombo intervention rapide bapesango ezalaka mpo nga nawutaka mikili na ye kointervenir na ye kosala intervention rapide. Voilà. Donc bazwa image ya, bazwa idée intervention rapide wana par rapport ya yo kouta poto koya. Wana AFDL mpe euta kokota, ekomi police d'intervention rapide mbala moko. Topesa mpe album wana intervention rapide, tobeti mpe album intervention rapide, carton ekangi, succès ya danger. Omoni te que d'autre part vieux Zakari Bababaso aza na raison par rapport ya langage oyo alobaki, aza parmi bato oyo batia Wera coup de pouce? Bato oyo basalaki ete nini oyo Wenge Maison Mère e existe. Ah, Gloria, kotia coup de pouce na kofabriquer, c'est pas le même langage. Mais oyo ye alobaki ya kofabriquer, là c'est faux. Wera, il était déjà Wera. Hein? Il était déjà Wera. JB aussi, il était déjà JB. Ofabriquer moto azala déjà, ye déjà ndenge. Peut-être coup de pouce, là, on peut Mais accepter. coup de pouce à Coup de pouce, soutenir, parce que yo lobi bien faut soutenir, là, ça se comprend. Là, Il a j'en soutenu disconviens vraiment. pas. J'en disconviens pas parce que il y a Zara na Bruxelles, nga Zara na Paris. Balongwa na Pacho Panda na ambassadeur qui Japon bayati Paris pour baya solliciter nga. Déjà, ça aide, il y a des coups de pouce, yango wana. Voilà, c'est ça. Oye osali bobeti intervention rapide. Ekangi. Ah, tolongwa wana, toke Londres, tosali batournée ba New York, tokoti ba Toronto, tobeti na ba Québec, Montréal. Après le tolongwa nde toyokita sikoyo Bruxelles. Bruxelles, tokoti Paris, tobeti baville juif. Après tournée na biso wana, tobeti bapalais de sport. Après tournée na biso nde toyei kosala album ya Solola Bien. Voilà, le tosali Solola Bien mpe nabosani kutu le totikalaka na mikili wana avant nanu bango baya kozwa ngai. Avant okota Maison Mère. Avant baya kozwa ngai, moto asollicitaka ngai ezalaka défunt King Kester Emeneya na album na ye ya Succès Fou. Donc aya kosollicite nga, asombelaka nga ko guitare moko ya boye kaka na kombo. Ayebisi nga: "Ah, Kambuku," po abenga nga na kombo mboko Kambuku, mpe ya son âme, Kambuku azanga na cave. Totravaille na ye ti tosi totravaille mpe toke succès, toke studio na ndenge nabetaka banzembo, nzembo ngo nabetaki wana na Succès Fou, ouais. Na Victoria Eleison. Voilà. Voilà, komona yo na kati ya ntango otikalaki kuna après okobeta nzembo oyo na King Kester Emeneya, oyaki kokita Kini kointégrer Wenge Musica Maison Mère. Akei no ezalaki nde nini ntango oyaki? Vraiment très chaleureux. Bayambanga kitoko et puis kokóma na nga, nakóma, bazwi nga dès l'aéroport directement la Zamba Play. Kotana na Zamba Play wana, nabeti mpe nabeti kaka solo ya Fait de l'amour. Bato bakanga kurekatana, batole ekweya, mur la Zamba oyo ya nsima oza komona wana ekweyaka. Ngai Japonais nakweyisaka mur wana parce que toyaka à l'époque, toyaka mpe na Shulai, Shulai mwana Evolo. Mama na epopaki, batole ekweya, kure ekatani, babimisi nga na cafouillage wana mbala moko. RTNC basérie wana, à l'époque c'était, ouais, RTNC ekomaki deya RTNC mpo ezalaki liboso La Voix Design, ekomaka déjà RTNC mpo AFDL euta okota déjà. Toleki mbala moko wana na information, nake napeseli mpe na information, mpona ndenge information elekaka ba naleki mpe topeseli. Naza déjà na kati ya terrain, Congo mpe bouge. Bafere, Balacoste. Monde bouge deka ya kosakana te. Première solo nobetaki na Wenge Musica Maison Mère ezalaki na album nini? Intervention rapide, ezalaki na Intervention. Oko rappeler biso yango? Nazozonga deya na baimage nango déjà ya bagénérique oyo ya Wenge Maison Mère, na première générique na bango oyo Blikiton abwakaka na Celeo Scram. Après wana, évolution ya orchestre, bokomoke bapoto. Après wana, toke poto, toke, tosali Solola bien. Voilà, donc babi tozozonga na babelle époque, balobi intervention rapide. Solola bien déjà, nayoki yango. Donc esika ngai motu moko atelema abwaka mpo tobina. Après carrière na yo, évolution. Après wana, tocontinue, tobeti ba Alakelele, non, Kibwisa Mpimpa, Terrain Examiné remix. Et puis toyobeta Alakelele, mais avant Alakelele, nabetaki susu album moko na Willy Longomba, album na ye oyo tobeta Carolina mama. O Caroline, yo mpe moto obeta yango na Awilo Longomba. Wana oza kaka na kati ya Wenge Maison Mère to so longwe? Wana ezalaki basérie natikali na mikili. Natikali na mikili. Et wana c'était faut ezala, non, avant Alakelele, natikalaka na mikili ya Wilo, abenga ngai, tokenda tobeta mpe album wana. Wana oso longwe Maison Mère. Ok, oyo eza instrumental ya Carolina ntango. Carolina mama. Mama, ok. Komona okotikala na poto, ozwaki mwa temps ya ovaa na poto, otikalaki après kolongwa Maison Mère, otikalaki na baninga na yo baFerre Gola, bosalaki lema. Déjà nga natikalaki déjà, bango bazongaka Kine. Après Lakelele, bango bazongi Kine. Après baye koya le baye bakomi na Londres. Na partir à Londres nde Ferre moto abenganga, mpo abenganga mingi, ye aza abi aza: "Ah, biso toza na biso awa, toza na Londres awa, me nandimi te tokita Kini mpo vie na yo Atyabwala osolola bien te. Ngai Bill na Via Chabola wana Werrason. Ngai Bill na Jules te, nandimi te tokita Kini, totika na biso na mikili. Ah, yo monde nabi te, problème ya te, nga mpe naza na nga kotoyo so kutuke tosala bulu moko." Abi ya azaka se eloko nabengeleli yo yango wana mpe na faut tosala bulu moko awa, ekosala biso mpe bien. Nabi te, problème ya te. Wana bango na Londres, nga na Paris. Na bandi recrutement, nazwi Mimiche Bass, nazwi Wana recrutement les marquis. Les marquis, c'est moi japonais qui a fait. Nazwi Mimiche Bass na défunt Mimiche Bass. Ye pa tikalaka na poto. Ye pa tikalaka na poto. Ye pa tikalaka avant les biso tikalaka ngai Serge Mabiala. Eh, Adjani na Mimiche Bass totikalaka. Nazwi ye Mimiche Bass, nazwi Serge Mabiala. Nake nazwi bajolokis. Yo moto recruta bamusicien les marquis, ba Gemeros, bakapangala mutuka munene, donc bamusicien kwa na recruté bamusicien. Tobandi mpe barépétition na Pantin wana, torépété sèche na palais ya vie na biso moto obenga Landry Manoka. Tobandi korépété mpa na Landry wana na bacap Diora mpe balaki Cap Diora mpe toyaka na mouvement, mais epatikalaka na mikili. Tobandi korépété nde Ferre, tellement ye azalaka na doki, aye Paris, aye korejoindre biso, akoti mpe na jango ko tobandi otravaille na ye. Mais Bill na JDT siko tellement doki alaka te. Puis à l'époque là, JDT autaka kosala accident. Accident. Donc aza kolandela bakine mpo aza kotambola na beki oyo ya ressemblance oyo ekokani na Bill. Na Bill tout d'abord, mpo Bill moto ayaki liboso, JDT ya kolanda après. Tolobi donc mwa ressemblance ya motu moko boye akokai nani, totimbeli ye kuna Bill Clinton mpo akatisi, akoti Paris. Tobandi otravaille na ye ti tolukeli mpe JDT mpe doki moko ya motu moko ya pembe makasi neti ye, totindeli Jacki. Jacki mpe ndenge ayaka, aye mpe, tobandi kotravaille, tobandi orépété ti baye mpe kopropose biso premier concert tobeta na LLC. Donc eyaka ba Claude Musai, l'homme événement, Claude Musai Mutayaka na vie na biso moko Degi de Kisha, l'homme qu'il fallait. Bango bayaka, bapropose biso premier concert oyo tobetaka na LLC, carton, guichet fermé, plein à craquer. Mwa botielaka Wera ve na bino ntione libaya. Te, totielaka libaya te. Biso toza kosala mosala na biso kaka ndenge tomesana, mpo toza bamusicien. To neti nga mpenza na musicien eza ine talaka na obetelo lisolo ya depuis ba 11 ans so ba 14 ans nabetaka déjà miziki, nabetaka baconcert déjà, tu vois. Na age oyo naza nango lelo, nasali combien de temps? Donc je suis vraiment né musicien, tu vois. Tosalaka mosala na biso et puis par après esimbi nango. Esimbi nango, esimbi oyo esimbi te, esimbaki oyo so esimbaki te, mais esimbaki nango andima le mari te, esimbaki. Mais par après nde baye kopanza biso, mpo bapanza biso kopanza. Bapanza bino. Oh. Bana bapanza bino. Solongo nde naloba beti yango trop te, bon, parce que c'est un peu triste quoi. Bapanza biso kaka mpa bavie oyo ya mikolo bamonaki vague oyo bapeti oyo bazwa nango. So totiki bango boye, tozala na morceau dire. Donc yango bamonaka ki bapeti oyo fo bazala kimwa kimwa. Bowelaki leadership te, parce que koto Ferre Gola, koto oyo Clinton, koto JDT, yo poza wana. Même pas. Bananga na kutu bango bandimaka ke bapesa nga charge ya kichef, parce que neti nga aza moto nsima, bango baa bachanteur na baanimateur, bakokóma neti na kopotana. Neti nga naza arrangeur, vomi bapesa nga, ngai nde nazalaki chef na orchestre wana. Donc kopanda biso ezalaki kaka ke tellement baka babwaki biloko na siège, toniata mpe biloko yango ekomaki. Sikoyo bakomi koya kointoxiquer moko na moko, baoya boye: ah, yo mwana te na orchestre, yo nde moto oyaka na chaleur. Bayepa Bill, yo nde moto oyaka na chaleur. Il paraît Bill na Ferre bakomaka kowelela, bakomaka kowelelaki leadership, parce que Bill alobi marquis ya le marquis ya ye, Ferre epa alobi le marquis ya ye. Wana ekomaki par après, mais avant tozalaki na biso kaka, tozalaki na esprit moko. Eza ndeke bapanzaki biso so babwakaka biloko wana, tonyataka biloko wana te. Mais lelo le mosusu baorchestre mosusu mpe toyoka yango te po le marquis, force toyaki nango, nayebi te soki orchestre nini ebima na force ya bongo. Et puis toyaki na bato ya bacompétence mpendaki, ozomonaki batalentier, Ferre grand talentier, mais omona Bill grand animateur, aza na lumière et puis aza na au moins oreille ezo rayonner. JDT na parlons panga moko japonais kutu toloba te, baserge Mabiala, bamimi. Donc tozalaki mpenza soudé. Na force moko boye quoi. Force wana bakoki kotika yango bongo te, mpo yenga kolalisa baorchestre ebele. Balingelelisa bamaison mère ba. Maisha Park, basalaka Maisha Park mpona kopanza le market. Oh. Bayokana mpenza ya bapeti wana, tokotika bango boye te. Inta Maisha Park, baréunion inta, tobeta bango ndikela, babeta sacrifice ya 350 ngulu oyo baégorgea na fleuve na biso mpo kaka le marquis panza. Ka mpona le marquis. Ah, cérémonie esalama ya makasi. Ok, tokota vraiment na actualité na biso ya lelo ya Wenge Musique 4x4 tout terrain oyo bozo organiser événement moko ya monene le 30 juin. Biso nyonso tokozala wana na stade des Martyrs. Appellation na yo na kati ya Wenge Maison Mère, Wenge Musique 4x4, c'était comment? Parce que toyebi yo lelo oza mikolo pembeni ya Héritier Watanabe Gogan oyo nabengaki la Pulga. El Diablo. El Diablo, mikolo oza na ye na la team Wata. Po o se retrouver na kati ya projet ya Amadou Djabir, c'était comment? Babengaki yo ba... Mais c'est normal parce que naza Wenge. Je suis Wenge, c'est tout à fait normal. L'air eloko ezosama ya clan Wenge, kesengi Wenge, histoire ya Wenge ezala. Keso batie japonais te, kasi eza neti ba déformer pe histoire yango ti. Po toza na posa ya histoire vraie. Et non que histoire mobo to fondé. Neti eza ya kofondé te, donc japonais il faisait partie aussi ya groupe wana, ya clan Wenge. So batie japonais te, kasi histoire pe déformée. Parmi les derniers fils, japonais aussi fait partie. So batie japonais te, histoire est déformée, c'est pas logique, eza sous normal te. Mais tout le monde peut faire ego la paix, azalaki na Azali. Azalaki te, mais azali. Azali wana Ferre Gola. Aza, mais tozomona te na C'est pas forcément kaka entourage na c'est pas forcément kaka fo mona Ferre Gola, il est patron de son groupe, aza na makambo na ye, aza na baengagement na ye. Yo na la team Wata. Mais oui. Yo boza na la team Wata. Werrason pe aza na Wenge Maison Mère. Ozomona mona ngai. Omona mona ngai te, mais tozoswana na oyebi soki je suis là. Non, tolukaka olukaka makambo mosusu te, totika mai oyo elalela yango. Tozomona yo te, tozomona te, mais tozomona pe yo, parce que quand on cite les noms des gens qui sont parmi les Wengeman, tu fais partie on cite du nombre. Aussi les noms des Ferre Gola. Baza absent, azomonana te. Azomonana te, y a pas, c'est pas un problème, mais yo lobi bacité kombo ne, mais tolandi interview ya producteur, alobi bien que porte eza ouvert, so Ferre akoya ya, mais naoki place balobi te ke batindaki mo invitation mwa nini po Ferre azala. Ye aza producteur, ye aza producteur, ye aza Wenge te. Ye asali nde kaka Wenge esangana mpo tozongisa banostalgie wana ezalaki, mais ye aza Wenge te. Ayebi mpena baclé clé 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 oyo ya masolo yango ya Wenge te. Donc c'est tout à fait normal. Tokokondane te, tokokondane mpe Ferre te, tokokondane mpe motu te, ya normal. Yo kutu tosala no interview, mais oyebi no histoire ya japonais mpena bien te, oyebi basource ya japonais bien te. Est ce que oza journaliste? Toza journaliste, mais non, oyebi basource ya japonais mpena te, ke yo trajectoire nango bien, biographie nanga mobimba oyebi yango te, mais oza journaliste. Biographie ya japonais nayebi, azala na Wenge mobimba ya 4x4, aye kosala carrière kambamo, mais siko avant Wenge nauta wapi, oyebi te. Voilà. Donc on peut pas tout savoir, on peut pas tout connaître aussi, on peut pas tout citer aussi. Toi bato, nul n'est parfait, et puis tobosanaka mpe kaka toujours. Le mosusu akocite, le mosusu mpe akocite te par oubli, le mosusu. Bon, il y a plein de trucs. Par oubli, bato ebele baza wana parmi bato japonais, bato bazosala fierté ya musique. Nabi Jabir, est ce que Jabir, le grand producteur, a cité kombo nanga? Non, mais je suis là. Tolukela yango boye problème te, eza. Mais yo moko oyebi ke parmi bato bazosala fierté ya musique na biso, Ferre Gola mpe il fait partie du nombre. Bien sûr, Ferre Gola aosala fierté ya mboka, ya musique na biso, ya kosakana te. Preuve année, premier album ya Ferre, Sens interdit, nga japonais nabetela ye parce que c'est un frère, c'est un frère, c'est un frère oyo asalaka mosala na ye bien. C'est un grand chanteur. Tosalaka bajete, Ferre c'est un grand chanteur, hein? Tosalaka ku te ke toluka so nde parmi bagrand oyo baza na mboka na biso lelo, Ferre il fait partie, hein? Il fait partie. Ntango bopense na Emeli Alias, bopense na ba Alain Mpela oyo kutu ti lelo aza absent, mais tout le monde parle d'Alain Mpela, bazoluka présence na ye. Mais Ferre oyo aza proche na bino, aza actuel na Kinshasa, ti sikoyo ase paraître nanu na kati ya projet wana te. Akoapparaître. Tomoni Baburkina Faso bauti bapoto baye, akoapparaître kaka. Parce que bientôt non, là, non, il y a déjà encore le du temps, il y a encore bino bozo répéter, bozo là, là on est au mois de mai, na comme dans mois de juin te. Ferre il a ses projets, aza na dynastie, makambo ebele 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 ebele, aza na makambo oyo ye aza nango azosala. Donc c'est un grand, akozala wana, akosala mpe mosala na ye comme. Comme akozala wana na concert ya 30 juin, akorépété mpe na biso comme tout le monde. Japonais arépété mokolo nini? Ah, mais siko bino répétition bolingi eza ndeni? Eza répétition, fo lolo ekita, lolo ekita to on dirait eza miziki moko boye oyo soki ya ndenge nini. Non, ya miziki oyo tobetaka kaka, tobetabeta. Babi bobeta Ferre 12. 12 ya nini? Nana ngo obeta Ferre? Babi bobete 12 parce que bino tu bose réunir neti yo lobi Ferre akotaka liboso na yo, après une semaine yo koti. Ferre so babeti ye 12, ekochange Ferre na nini? Ferre, il est bien, il vit bien. Mais esalaka bien histoire ya Wenge. Son groupe aussi ezo émerger bien. Est oyebi qu'est-ce qu'il en a à foutre? Histoire à Wenge. Non, histoire à Wenge, mais qu'est-ce qu'il en a à foutre? Makambo biso tolukaka na musique, ti tobetaka musique bo tolukaka gagne-pain. Il gagne déjà sa vie. Mais JB pas gagnaka, Wera pas gagnaka. Wana eza histoire ya Wenge, wana ya makambo eza makambo te ke il a son groupe, non, il a l'argent, eza makambo ke balobi batutu oyo balekaki na Wenge esala mwa bien. Lelo Ferre soki aza mpe na podium wana to aza ensemble na bavie na ye bale makaba oyo ta mosu azwaka chance ya kozala na bango ta molai te, opportunité epesami. Te, mais yango siko nga nayebi soki Ferre akozala, toti komarte Ferre akozala, okomona mpe Ferre parce que aza Wenge, akozala. Donc passons à autre chose. Mais toyebaki Ferre aza wana ndenge Japonais nazali, nde mpe Ferre ayali, balimbonda bawali, balempela, baprince ale makaba, ordinateur, baburkina Faso, bamaître Fui Carré, bapapa chéri, toujours. Est ce que banda projet ezwami déjà nde bozosala bamanifestation, déjà baréunion, est ce que basi bacontactaki Ferre Gola? Nabi toleka déjà makambo. Non, juste savoir, parce que nakutani na yo, oza Wenge man, oza proche. Mpona kozwa information moko. Yango bino nde bosala baémission na bino, fo lukaka ozalaka na baélément tout, poso otali na bainternet, otali na bapage mosusu, omona affiche, omoni na Ferre, mais Ferre aza na affiche ya Je suis surpris ke yo oyebisangaki yo omoni Ferre te, et puis ozo marteler, ozo insister kaka na likambo ya Ferre, mais tolandaki conférence de presse, bacollègue na nga bajournaliste oyo batunaki producteur Amadou Djabe présence ya Ferre Gola, réponse na ye ezalaki oyo eza ndako ya Ferre, porte eza ouvert, soki abeti baofongoleli te, tandis ke ye aza déjà. Eza nango makambo ya kobeta te, ya nango makambo ya kobeta te, ezaki Ferre aza wana. Aza te mpo toomona te. Bon, soki aza te wana, yo moto tomona Ferre te. Yo moto apprendre nga yango. Moni bino bachroniqueur na bachroniqueuse ya bainternet, bozala makambo na bolingi nde vérité te, parce que Ferre aza te. Non, Ferre azala te ndeni? Mpo aza Wenge. Tozomona te, tomona te, bosali. Yo ozomona ye te. Non, tomoni Ferre na kati ya projet wana te. Banda kotala na bafiche oyo bazotia ya makambo wana, talaka, tala na bafiche. Soki omoni elongi ya Ferre, omoni elongi ya Ferre te, benga ngai, yebisanga Japonais namoni elongi. Na kati ya fiche ya Wenge. Nga nayebi soki Ferre aza wana. Fiche ya Wenge, Ferre aza. Aza. On passe, on peut pas tourner en rond. Totelemi sur place na eloko moko. Ok, voilà. Soki okoyebisa biso relation na yo na Héritier Watanabe pour le moment eza ndenge nini na la team Wata? Héritier, c'est mon frère. C'est mon frère. C'est mon jeune confrère. Oyo tozala na ye na Wenge Musique ya Maison Mère. Bon, nyonso to ezaka ya koetale te, eza na makambo ebele mpe oyo tosala ensemble. Donc lelo Nzambe apesi opportunité ke ye azala leader, azala patron ya groupe wana, la team, La team entreprise na ye. Moi aussi, je fais partie de cette groupe. Tu fais partie de la team Wata. Donc, voilà, donc, mais Héritier aza jeune oyo nga Japonais nalobaki nga nazwa Héritier bona matin na podium ke yemba na kiti Lacoste. Wana Wenge, na Wenge Maison Mère. Wenge Musique Maison Mère. Osimbi Héritier na liboko. Nayebisi ye eya makambo mosusu kutu oloba te, mpo so nazolobaloba makambo yango ere ngo bato mpe bakomonaka kaka neti kaka nini, mpo tosi toleka déjà betape wana na kitsa Lacoste, parce que c'était moi le directeur artistique oyo babengaka Japonais DA polyvalent. Donc DA, cela veut dire directeur artistique. Voilà, donc ngai nde nazala kosala bachoix. Ke oyo ya koyemba, oyo ya kosala boye na Maison Mère, na kitisa Lacoste na vocal ya Lacoste, mais na kitisa Lacoste na bitia toyoka na pecho. Lacoste aboya na motema mo, mais nayebisi te, tika toyoka ye, toyoka ye moki ntonga de nayebi, tika toyoka ye nano. Nazwa ye mpe na matie aya yemba, acartonna, public eganga kokende Héritier wana. Donc na carrière na ye nasala grand chose, grand chose ti lelo aza Héritier. Bongo nasala grand chose yango, ça me fait plaisir nazomona ndenge azo émerger bongo. Donc nazala na ye, na pousse ye, natya ye coup de pouce et toujours akende, parce que c'est un chansard et puis c'est un talentier. Voilà quoi, likunya na moto te. Ok, Japonais, bato bazoloba, bato na bandako nde baza na bazoloba, bayebi makambo ndenge naloba. Balobi pourquoi projet Wenge Musica 4x4 ezeleka Dynastie ekota na marché? Parce que Ferre auti kobimisa album na ye Dynastie oyo. Lelo projet Wenge Musica 4x4 ye esali lokola ebousculer yango mwa mokie. Il fallait ka bozela album Dynastie eya na marché, parce que Ferre asali 5 abimisaka album te. Lelo toza na Dynastie, lelo toza na projet Wenge Musica 4x4. Bosuka mpe wana te, bosuka ntina baalbum. Mais esali nde bato babimisaka baalbum oyo abimisi, oyo abimisi, oyo abimisi esalaka. Ferre aza na album na ye, azobimisa Dynastie. Moi aussi je fais partie ya Dynastie. Est ce que yango nde moto ekoempêche ke po projet oyo esalama to yango nde projet oyo nde yango moto ekoempêche ke Dynastie, banzembo na biso eyokana te, tobeta bien te? Non, eza kaka miziki. Bato so bayoki miziki ya bien, bakoembrasser yango, bakoaccueillir yango, c'est tout. Voilà, c'est ça. Donc bato baolobaki Wenge oyo ekoétouffer Ferre, Wenge ye. Même pas, même pas, même pas, même pas, loin de là, loin de là. Lelo tomoni Héritier Watanabe baza tout proche ya Wenge, aza aire nyonso Wenge, aire nyonso Papa Chéri. Mais aza Wenge ti. Ah, Wenge, Héritier aza Wenge. Héritier, c'est Maison Mère, a émergé la Maison Mère, mais awutaka nanu, akendaka nanu pa Papa Chéri, mais tellement il était tout petit, Papa Chéri ayebisaki azonga na ntiki, alandela na bantiki ne. Donc Wera na JB, c'est vieux, baza bavieux na ye. So aza na bango proche, eza c'est pas un problème. Bato bazwela yango po biso tozwaka kaka makambo na motu na se makoliko. Bato bazwela yango bongo te, bazwa yango kaka normal, normal. Nga mpe touta kokende Guinée boye, toyaki na Papa Chéri, tozosolola. So otaki na bayema, tozosolola, tozoseka, tokangi na bafoto. Toyambana wana, bobete na bino te, c'est vrai. Bino kaka bato internet balobi, balobaki. Ke concert ya Guinée yango ebetamaki nango te. Balobaki. Concert ya Guinée. Balobi. Bobeta. Siko tokende osani. Bobeta. Te, tokende osani. Babi baimage eza te. Non, tokende osani na présidence, bafilmaka yo. So mona concert ya présidence, bafilmaka la présidence, ozwa caméra na yo, oyo bando filme na présidence, oyo bando filme président, mpo caméra batya munduki, obeta président bato munduki. Oyebi te, oyebi te, kaka na batelefone oyo bakotya mpe munduki moko wana, basali yango na kati kaka nde yo ofilme botan. Batelefone déjà etikalaka kutu na porte. Biso tu moto akotaka na telefone na kati kuna azalaka te. Sikoyo ofilme ndeni, kozwa image ndeni? Donc tolongwe na biso, tozwi kaka avion, toke Guinée mpo tokebeta tour na Guinée. Jet, tokebetaka tour na Guinée à l'occasion de rien. Botika makambo ya balobi. Évolution ya la team Wata ezo évolue ndenge nini? Tomoni concert na bino bobetaki samedi, tomoni présence ya Bicliton, tomoni Tutu Kaluji. Esalaki yo nde nini? Esalaka bien, parce que ozomona ke soki orchestre ezo émerge bien, orchestre ya na succès, toujours bato bayaka ya babili, baza baicone na mboka na biso. Bakaluji baza baicone, bato basala makambo ebele na bamboka na biso, nde bazoya koassiste biso bongo, c'est bien. Nga moko mpe Japonais naza icone na icone, nasali trop, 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 trop na musique na biso. Ti lelo na bapays ebele bakoma koloba ke musique ndombolo. Vous, vous faites quel genre de musique? So bikaka bango babengi baminami nde babengaka musique africaine musique ndombolo. Siko musique ndombolo, créateur ya style ndombolo, ye ovandi na ye. Kyoto, Japonais Kyoto, oyokisa biso na mokie. Tokomi na biso déjà na suki émission na biso. Soki oyokisa biso mwa rythme ya générique ya Mi Ange Mi Démon, mpo badécouvrir yango mpendake moto abeta yango, c'est Japonais Kyoto, eh? Moi générique ya Mi Ange Mi Démon wana. Oyo eboujaki Kin, baobi ifale ka japonais ya mpo makambo te ekoma kitoko. Générique ya mi ange mi démon. Mi ange mi démon. Générique oyo nayebi kobeti nyonso, mais générique oyo ya oyo badédicasa vieux na biso Werrason, kwa dadi. Oh. Na bandango boye. Donc bato vraiment balandi biso na ndako, baza ya kosepela. Donc baza déjà ya kosepela. Basepeli makasi neti Musa Mbambi Asen, Hassan Musa Mbambi Hassan, sans oublier Shekina Mampila. Shekina Mampila, voilà. Bapeti ya kati. Et puis tozomona bajojo Abiba, tozomona banoela Belama, et puis tozomona Guy Kamena, ya Guy Kamena champion na kati ya Flat Hotel, entre nous. Et puis tobosani te na mosika mwana nga moko Brian Lorenzo Mayekika, sans oublier Sofia Benz. Et puis tozomona so toke mosika, tozomona bajuju Mwanga, et puis tozomona Arsène Ndombele na kati ya Luanda. Et puis sans oublier ye moko mpena oyo tobengaka, nkombo na ye ezalaka makasi mingi, eh. Nani wana? Nkombo na ye ezalaka makasi mingi, a moto ya mbongo ebele ya kosakana kutu te, eh. Kombo ni nani? Ah, Juju Mwanga.